Voilà. Bonjour la famille, bonjour famille Libota, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bonjour partout bisika nyonso bozali. Et puis ba mes condoléances na kati na biso nyonso, mes condoléances na biso nyonso tokufeli moko ya kati ya famille Libota, ndeko na biso moko ya kati ya famille Libota, papa Richard Mokoko, oyo atikaki biso depuis mikolo oyo euti kolekaleka awa, ndenge azali sikoyo na ndako ya malili. Bonjour na bandeko nyonso bolandaka nga, merci beaucoup na bacommentaire na bino, merci beaucoup na balike na bino, vraiment merci beaucoup mpona bolingo na bino. Bafani ya Bellevie, boka bafani na biso te, mais boadopta biso kaka nde biso mpe tozalaka bafani ya madame Bellevie, biso mpe nde tosoutenaka madame Bellevie. Merci beaucoup mpona soutien na bino, malgré bozalaka bafani ya madame Bellevie, mais bosungaka biso mpe botalaka biso, boyokaka biso. Merci beaucoup na bacommentaire ya bato nyonso batie bacommentaire. Yo moto otiaka commentaire te, ndenge nini mama kulutu akoyebaki olekanaki wana? Soki oza mwana ndako, tika ata shalom, ata focus, mpo namonaki olekanaki wana, nazongisela o cœur ya rouge, nazongisela mwa cœur, natiela mwa bipwepwe, esala bien. Malgré toza na matanga, basortie médiatique ezosila kobima te. Lelo tokomeka susu kosolola lisusu par rapport ya makambo nyonso oyo eza na se awa. Na kwei na libaku ya kokutana na video moko ya mwana mwasi oyo alobelaka Sila, mwana mwasi oyo babengi na nkombo ya Tania Mabedi, oyo bozomona natieli bino wana, natieli bino foto na ye wana. Tania Mabedi, na tage ye mpona bato bayebi Tania Mabedi te. Tania Mabedi, mwana mwasi alobela Sila, batambolaka na Lekechu. Batambolaka na Lekechu mo batambolaka na oyo ya mokusi oyo nani, Barezi, alobaka mongongo monene boye. Mwana mwasi wana naye korépondre ye mpo aza liboma te. Akozala nde na problème ya chirurgie na mongongo, mais aza nde liboma te. Nayeka lelo mpo tosolola ye, tosolola mpe telesi, tosolola mpe na mwana mwasi oyo ya mbwa, oyo mbwa mato epola, oyo mbwa Kisasa, race ya Kishasa, oyo alobelaka Sila, oyo amibenga soki tata mwasi. Naye korépondre ye na buzoba na ye, na bilobaloba na ye. Napekisa ye déjà, ngai naza camarade ya bameurtrière te, ngai naza camarade bato babomaka bato te, na camarade bato bakotela bato bandaka banganga te, naka mpe ndeko ya motu oyo akotela bato bandaka banganga mpona babokela bato bamaladi te. Nazala mpe camarade ne te, naza mpe moningane te, po toya mpe niveau moko te. Bandeko, la famille Libota, bafamille Libota, nayebisa bino, tosolola. Mwana mwasi wana, ngai namoni kaka na bapage nde bakati bavideo, azoloba o mutu kutu oyo bato bakoki koremercier, oyo bacomédien plutôt bakoki koremercier, eza Sila makolo soso. Kasi bango baobenga Belvi makolo poussière, balobi Belvi makolo poussière. Biso mpe fe tobengaka Sila makolo soso, mpo moto akomela motu na kati ya libumu ne aza te, motu mpe akomona moto aye kosenga fufu na ekateli mpo alia aza te, motu mpe akoya kosenga Sila mwa bakupe na mike alataka na mpona miniti oyo kutu na opese 93 kilo nde naza boye. Modèle oyo ngai pende nabakisi kilo ya somosomo, kikupa esila mpo nalata wana lisapi oyo ya likolo to na lisapi ya liboko. Famille Libota, sikoyo mwana mwasi wana, veuve noire wana, mwana mwasi wana akufela mobali. Mobali yo Tani ya Mabedi, yo Tani ya Mabedi, yo Tani ya Mabedi, fille da puta, puta de merde, yo puta, puta ya bas étage, yo puta pene ya pukari ya yo Tani ya Mabedi, kaka ndenge oza bongo na tioko, tia tioko eboya elongi na yo. Tani ya Mabedi, kota oya koyoka mama kuluta famille Libota, petit bout de Bellevue oyo eza première soin na osala elo na oyela yo mobimba. Yaya. Na oyelo mpenza fara fara. Ngai naza mida te mpo nabomba elongi na ngai, naza ese te, naza na bakwanga te, makolo lokola nef to défenseur ya ekipe ya bale te mpo naboya komonana na bato te. Naza elima ngando te. D'ailleurs kutu ngai nalinga la famille libota bamona nga ata kaka nde nakomi monene boye, ata kaka ndenge nakomi monene lokola ministre ya santé boye, nakokima bango te. Lelo eza kaka boye, nasala no baanalyse oyo kaka boye mpo napemisa no mwa nzoto ndambo. Yo tani ya mabedi, yo sila makolo soso, yo sila mwana ss mwa kolo ndeke, sila kota oyo ya koyoka ngai. Tani ya mabedi, kota oyo ya koyoka ngai. Yo mongongo mabe, nyama oza mabe, okuba okuba ntina bapoils ya nzoto. Yo tana mabedi, yo kofinga Belvi, yo eloko moko ya bien te, nyama. Bogagner vie, osombi kiti na mbongo, okosombi kiti na mbongo ya saleté ya moninga mwasi ya tubatuba. Oyo misapi bino boza bato, bino nyonso oza nango ozwi yango na saleté, nyonso oza nango ozwi yango na kiele, nyama. Bino bomona Nzambe, yo moto ebongaka mpe ata na mokili osali mabe, suka nango osengi Nzambe bolimbiso, se convertir mpe ondimeli Nzambe lokola mokonzi mpe mobikisi, kimia mpe ekoti na bomoi na yo. Talelanga mwana mwasi o camarade ya bapedula, camarade ya ba deux fois deux fois. Yo tana ya mabedi, yo na elongi no oza matama makasi lokola, oza matama makasi lokola baderrière ya vadio. Yo tana ya mabedi, okuba lokola baposo ya nini, lokola baposo ya bibwati. Bana mwanda baza awa, bana boma baza awa, bakongo boyebi bibwati ti boyebi baposo nango wana ndenge ezalaka ekuba wana nde tani ya mabedi ozala kokuba. Yo tani ya mabedi, yo nyama, tala elongi mabe, elongi ekuba, elongi mabe, elongi mokuse, elongi mokuse lokola genou ya mwana 9 ans. Yo tani ya mabedi, yo kofinga Belvi, yebisanga eloko nini ya malonga oyo Sila sa asali na mokili oyo bato bakoka kopesa Sila merci? Bolamu oyo Belvi asaleli bacomédien, bacomédien lelo babali. Banda Bela Production ebandi koproduire bacomédien, ebandi osala bafilm. Yo tani ya mabedi, yo puta de merde, yo banda Bela ebandi osala bafilm, combien de comédien babali? Mpona kolakisa ke Belvi TV ezofuta kitoko, Bela Production epesa mpenza basalaire ba nango ya malonga oyo ezosalaka bandeko na ye lelo oyo babala. Bato bayebaka bacomédien bato ya nzala, bato ya bisengasenga. Lelo comédien mpe akóma mpe à l'aise, akóma mpe ke moto alaki mpe mbongo, azeli mpe ti ye moko otindela ye. Bacomédien bazalaka mpe kutu kosengasenga bato bilamba na Poto. Lelo Belvi asalaki bandeko nde balongwa na complexe. Soki osila wana akoti, alongwe, akoti kaka nini, akoti âge ya puberté lobi lobi awa, mbala liboso na vie na ye, mama 56 azwa ndako afutela. Bino babakuko boya ofinganga ko ha Nzambe nanga, nayebi te yango. Omoni mikolo oko naza ta ntina na bino te, mwana tia bino ata ka eza te. Ngai naotuna bino kaka ke soko so ofingi nga, seke motema esuki yo. Yango sikoyo naotunaka oyoki goût depuis pays nini? Soki RDC, bozongisela nga réponse mpo boyaka kofinga, botiki commentaire. Soki mpe bofingi nga, il faut ntango nakokomela bino mpo eske ngai nafinga bino te. Ngai naotuna bino kaka boyoki goût depuis commune nini? Nalobi yo tani ya mabedi, makambo Belvi asali déjà na vie na ye mpo nana sisi osala te. Osentir kuna na Kandi Star mikolo ya toza na French, na French kuna français nde ezokotoko kuna. Est-ce yo mpena mama na osila, mama oyo ozokumisa Sila mopende moke lokwa mopende ya mwano, yo lokwa mopende ma martin pêcheur oyo adoda bambisi, oyo akende kolia na bafulu ndeke wana azala mwa likonki. Yo olingi nazwa martin pêcheur, natia ye na miniature, na oluka martin pêcheur a natia ye na miniature, natia yango na miniature. Yo tani ya mabedi, yo veuve noire, nyama. Mobali no komboli nani? Mobali akufa oyo depuis Covid, depuis 2019. Yo kosa bato mobali aza veuve noire. Kende koluka bafamille ya mobali no basokola yo. Oza na botutu ndenge moko na Aisha Okoko, oza na botutu ndenge moko na Cynthia Kapashi, oza na botutu ndenge moko na Malika. Boza bata botutu, bino boya bata botutu, bokufela kufela mibali dans le noir. Boye komemela biso mibali moko boye na sa moi. Yo tani ya mabedi, yo. Yo Tania Mabedi, yo ndenge omibenga Neymar. Neymar, est ce que mwasi akomi Neymar? C'est un beau garçon, c'est un bon joueur. Yo ozwaka nini? Oza ata mongongo na yo eza ata mongongo ya kozala journaliste te. Nandimi te ke yo leka na Ifasi, koleka te mpo na mona yo te. Yo Tania Mabedi, yo nyama, nayoka ata koformule ata phrase na français te, ata na français moko kaka ya te, ya terre à terre boye kaka, ata français moko ya kolokota ata je liboso ya Joyeux Litin, olokoti nini sui, olokoti sui ata likolo liboso ya George Simeno. Yo Tania Mabedi, yo ebandi ndeni na apesi yo courage ya yo manquer de Bellevue respect. Bellevue, oui, c'est une femme comme toi, mais aza mwasi ya qualité. Telanga mwasi oyo nyama. Yo mobali no nani? Telanga Marie Bongola oyo. Yo nayebi te esosila mekisaki yo bise moko yango epesi yo vertige oyo akoloba awa. Bino bwana soni te, ezali na palola na osila. Sila kanda aza lokola moto akweya maladi ya ndeke bongo. Sila kanda aza lokola moto ata moi ebimi asaka lokola moto ayoka malili. Sila ndenge azaka bongo, aza na forme lokola moto aza na hiver na -1. Yo Tania Mabedi, besile, oyobi koya liboma yo, eh. Wana problème ya motu beva moningano te, eh. Oyoki bino bolinga koénerver bato, moi eyebima makasi na Kisasa. Keba na yo Tania Mabedi. Soki oza boye, oke kobenga Mama Top, obenga Mama Top ke Mama Top aza mukala ya Bellevie. Okende kobenga nani oyo, okende kobenga aloba esu nani ye ma seti, obenga septième bagarre, obenga ye mukala ya nani. Septième bagarre aotangisa bana classe. Septième bagarre, bana na ye, mwana na ye ya liboso apesa, apesi ye diplôme ya université. Yo Tania Mabedi, baboti no babota yo, lakisanga diplôme d'état, ata diplôme d'état baboti no bapesa. Bopesaka YouTube merci ya, bopesaka YouTube merci. Bosali n'importe quoi mpo bomonana bato nini yango na bilamba kaka biso solata ya badubai oyo na baturki, eh? To ya moto apoto ayokeli yo Marseille mwa 3 kilo, mwa 5 kilo. Tala Mabedi, yo finga Bevi ero Bevi aza mwasi ya niveau na yo te, ni ya niveau ya mama na yo Sila te. Sila ana na sa Belvi ti lelo, mpo so tolobi aya na se na ye. Oui, yoka sikoyo, yo Tania Mabedi, na tage yo, fungola mpena matoi na wana eza lokola matoi ya lokola bayebwa bakutukutu, fungola yango bien mpo yoka ngai. Yo Tania Mabedi oyo, la race américaine, moto aoloba nga sala baje te. Nga soki mpenza kutu ko ebele na cinquantenaire wana, baomona makambo na bango lokola boya bata tembe. Bino bofinga bato, bofinga Belvi, bozela bomona bwana soni te. Yo Tania Mabedi, banda babota te, bemba mwana soso osokunda déjà. Oloba mpe ke oyo nakanisaki Belvi akokunda, akozwa charge ya matanga na ye moko. Natali, namoni bazopesa bakomene. Oui, Richard Mokoko azalaki comédien, c'est ce que vous oubliez. Tumbwa oyo nyama, yo sans conscience, nyama imbécile. Yo oza mutu, yo Tania Mabedi, yo oza mutu, yo oya mabe, oza mabe ntina misapi ya maboko. Tania Mabedi, yo mwasi, yo batie Belvi boye, ye na yo so bozalaki mbisi ya mai. Belvi alinga ozala ngolo batumbi bien, baolia sans pilipili. Taka ngolo baolia sans pilipili. Yo sikoyo oyebi olinga ozani, yo ongo ozani, yo fo balia yo na ekolo ya pilipili. Nyama, mwasi ya noze, mwasi ya soni, mwasi ya saleté, mwasi azolumba solo ya moninga mwasi. Yo Tania Mabedi, mbongo yo oza mbeva moninga na yo kamwa ka chaîne na yo wana, mbongo yango ebimisaka, ekotisa recette moko na Bellevue TV. Totia ata na kandisa, tolongwa ata Bellevue, mpo Bellevue TV eza ya niveau na yo te. Nakoyo bomo na yo pétition bacable pamba na Bellevue TV. Donc natie yo sikoyo ata na niveau ya Candy Star, okomi ata katikati ya recette ya Candy Star te, okomi ata un tiers te. Yo osaka na Bellevue, oui, bacomédien bakokotizele ndeko na bango mbongo. Soki Sila, est-ce Sila bandanga nayeba Sila mbondo alobelaka Sila mbondo ki defwa defwa etoboli esima kunyima kutupu kunyima kumata mai kuna mata ena nini kododisa maza kwako mbondo, eh? Mataku ya mbondo kuna eza kododisa mai. Sila dayaka epeseni, Sila akepeseni, alobelaka ya finga Bevi likolo na ye, arécompensa bato. Mwana na kizengi alongwa minu wana, atiaka tioko, melamba olata ezalaka te wana, ndako ala eza te, kaka tioko. Nayeba tatela na nini, soki bapakola javel, soki mpe poussière ya makala, ya poussière ya bakoni ya dendo to ya oyo batumbela basoso na couloir ya matonge, nayebi te. Yo oya komemaka Sila pembe na Bevi te. Bevi aza moninga Sila te, oyoki? Sila aza nde mama mobimba. Eloko ka oyo Sila aleki Belvi eyaka ke na âge. Sila mama mobimba, aza 56 ans et puis alata bilamba bana 12 ans, 13 ans na Primark. Alata bilamba, ayebi taille elamba na ye te. Ndenge aza bongo, ayebi taille elamba te. Eloko aleki Bevi yango wana na kolata na désordre, na biloko aye kolata ya turobe tukolo ekuba mwa makolo ndenge ezalaka oyo. Natali mpe ndenge abi e oyo likambo monene boye, Nzambe. O video yango nakuteli yango soki na Facebook boye, ya video ya tournage. Bino Belvi azongisi bino bato na miso ya bato basila wana. Okeloba mpe ke o nakanisaki Belvi. Oui, Belvi so abi akunda ebembe na kokunda yango, akokunda yango, mais eza likambo ya organisation. Premièrement, eloko oyo Belvi asalaki ya motuya ezalaki nanu ke kolongola nanu ebembe nanu ya papa Richard, corps nanu elongo nanu na sana. Yo tani ya mabedi, papa Richard aza tata na yo mpo ya koloba makambo wana? Atata na yo, aza noko na yo? Natuni yo, aza nani epai na oza muta maboke? Tala mongongo mabe, mongongo lokola aza na sachet na mongongo, mongongo lokola aza na sachet. Yo tani ya mabedi, oza na sachet na mongongo. Mwasi azoloba mabe, elobela mwasi mabe. Yo mpena toyebisi mobali je t'aime, akoyoka yango ndi olobi likambo mosusu. Mongongo, mongongo de moto aza na sachet na mongongo. Yo mwasi, yo oza mabe, oza mabe, okuba ntina misapi ya maboko. Yo tani ya mabedi, yo omeka kofinga Bevi, ofinga Bevi na nini? Yo nde mokala Sila, mpo depuis nayeba yo, baninga nyonso nayeba bino na le Kardashian, bango nyonso basili okende Poto na mutu kutu lokola nani, Pamela Shekola wana azalaka ata na litaku te, azalaka na mabeni na mabeni. Lelo Pamela Shekola azwa mpe mobali, amemi ye na Poto. So olobi na nga na Kisasa. Oui, naza na Kishasa, mama kuluta bafamille bota na Kishasa. Mobali na nga aza Hollandais. Oui, azali, ayaka, moto nyonso amona, tosali bavideo mpe makambo ya foyer na nga etali yo te. Naolandela makambo na ordre. Nga koki ekosela mboka makambo te mpo nazwa mokanda. Fo nalanda makambo na ordre, mpo ntango nakokóma kuna mbamo nakuti mokanda na nga na likolo ya mesa. Nga nazobota Bahollandais. Yo tani ya mabedi, liboma na yo, nyama. Yo elongi mabe, monoko noir lokola Raisa Pindi. Yo lokola bambwa oyo bazalaka na Chicago, bambwa wana bazala bapitbull te, mais bazala dire babengaka so bachacal, so banani. Yo tani ya mabedi, omoni nyonso oyo olobi na Bellevie, nalobi yango na Sila. Yo Sila, libumu ndunda, libumu kodo, mpo banda kibeka esila yo Sila ti lelo nanu kibeka. Banda badimino Irsi Peshanga ayokela yo mawa, asalisi opération, badimino kibeka yango okóma monoko na. Depuis bamemaka yo kuna, bapesi yo kopa mai te, yo obotoli bidon, omeli na désordre, basundoleli yango, ekomela yo kilo. Depuis tomema yo kuna na kinga kati, osakampara nango. Yo moyebi biso toza na pasi. Bela Production toproduire bafilm. Yo Sila nde aza incapable ya kose prendre en charge. Moto oyo po akende Poto, ela fali ke bamema ye lokola porte-monnaie na kati ya sac à main wana. Bevi te, Bevi mpenza, madame mpenza, madame Catherine Santa mpenza ke oui, compte bancaire ayo ezoloba. Batali mpe baentreprise, batali mpe basanti mpenza ke oui, c'est une dame de valeur a mpenza. Donc mwe makambo nyonso kitoko. Mpe madame Catherine abolela ye bor a 5 ans. Mare ndenge avandi na so, abaki États-Unis, akokende, passeport ya Belvi ezopese makasi. Tomoni eloko osila ogane, mpo Belvi nde azoganye Sila ti lelo, mpo Sila nde aza bongo, aza incapable même ya kotourner ata gag. Afiefeli, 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 ake kotinda Vincent, atindi Vincent mpo abenga Dacosta o oh, ya tianga pwa film boye. Nzoka nde film na ye mpo akende kotia na mwa chaîne ne ya mawa wana ocp. Ye atinda ye ke mpo na ndima oke oza mwasi, fongola deuxième chaîne oyo eza ya yo moko. Bakuki bakende bongo ti lelo chaîne yango na ndenge bino bobenge Make Jackson, na ndenge bino bobenge soki nani. Yo Sila, makolo soso, makolo martes pêcheur. Yo Sila, makolo ekonda mike lokola bapalitu, bobengaka kutu ni tige nini, cure-dent. Sila, makolo kwa cure-dent. Yo Sila. Depuis osali chaîne yana, eloni ya malongo eza kuna. Ale bazwi film nzoka nde Vincent akosaki Dacosta, bazwi film nde ezalaki nde ya Sila. Sila na soni lokola bakwiti bafinga Dacosta, moya abenga Dacosta ake esala film eza te. Ale abengi, ayebisi sikoyo ye Vincent. Vincent abengi Dacosta, Dacosta ayebi kaka film ya Vincent. Atourne boye, atala boye, grande surprise, tomoni bamoko film kuna na chaîne wana. Soki babakuluna, so ya bakuluna wana oyo Sila fungola ya mawa wana, bolo bachaîne wana oyo bazala na partenaire te, oyo mosusu asala wana, asala chaîne moko boye ya mawa oyo CPI arekomandaka abi mpona ndima okoki oza mwasi, sala chaîne na yo moko. Mama e Sila e bakolo Martin Pecher, Sila makolo lokola bambanzi ya kamundele, Sila makolo lokola soso aniati moto. Bino Sila aza mwana SS. Sila aza moto ya makila faible. Sila azala na lingundu, azala na kibeka, baopere ndenge ayebi yango te. Bino boya ofinga Belvi. Belvi moto ya makila makasi. Bongo soki aza groupe O te, seke aza groupe B mpe positif. Sikoyo eloko nini yango bino ndeti bino boya olobela bato awa ndeti mama wa mokolo yo Gabriel? Gabriel, yo makolo nzoto lokola baérosion ya bolikangu, yo nzoto ekatana baérosion, nzoto ekóma potopoto. Gabriel, omoni ndenge omisubelaka na Pampers wana, kindoki na yo. Na yo Aisha Okoko, oza kaka mutu na mutu e mwasi ozoyebana te mole eza wapi, lokolo eza wapi, mupende eza wapi, mupende na lokolo esangana. Aisha Okoko wana forme ya ndeke, wana forme ya ndeke abeteli mbula. Soki azolinga pumbwe, aopumbwe te. Aisha Okoko, ngai nasambela na bima la famille libota. Ngai asambela na bima, nayebi ekambeli ya bima kitoko. Gabriel alokuta, omoni Gabriel? Gabriel aza nde ndoki. Yango sikoyo yo Gabriel Bolembo, nalobi no boye, yo matabela nzoto potopoto, nzoto epapala, nzoto saleté, nzoto bapotopoto lokwa zandu so mbula ebeta. Yo Gabriel nzoto saleté, Gabriel nzoto saleté, Gabriel nzosolo ya masuba, Gabriel barein epola, barein etoboka. Yo Gabriel, etumbu Nzambe apesi yo yango wana. Yo Gabriel, yokanga bien, yokanga bien. Gabriel, elongi mabe, elongi bankema, oza mongo te, elongi mabe, mutu mabe, mutu monene, mutu lokola motolo ya mwana kati yango ebimi monene, elongi lokola nzunga, mutu lokola nzunga mafami. Yo Gabriel, oza lokola kisimbi ya mai ye. Yo Gabriel, yokende koloba ke bamosusu batiela yo monoko awa. Soki olia mama na yo azalamba mikate na oshwe, olia Belvi te. Soki olia yaya na wana oyo Belvi apesaka yo mbongo ya cotisation, mutu nyonso te. Soki olia bafamille ya Diana Makila, nayebi te ngai nakozwa bafamille ya Diana Makila wapi na bafamille ya Suzi Bantu osalelaka ye film. Gabriel ndoki, omoni kindoki nde esukisi yo mabe. Ole misuni ya bato ya bafamille ya bato balakeli yo barin, toboki yo masuba, ekomi kotanga yo mama masuba, mama fleuve Nil. Yo Gabriel, mipende baérosion, mipende etoboka, mipende etumbama, mipende solo, mipende nzoto saleté. Gabriel, oza lokola avocat epola. Yo Gabriel, nyama yawe epola yo, mutu yo okoma kolumba solo ya mabe, ozotambola na Pampers. Yo Gabriel, nzoto etumbama lokola motu batia ye na four, ye soso batie na four. Yo Gabriel, yo okanisi kindoki na yo, yo komona Belvi? Yo nani apesi yo pembe na libota ya Belvi? Na Nzambe ya Belvi apesi yo pembe ya yo boma Belvi? Soki omesana koboma bato, oboma Belvi te. Gabriel, Belvi akomona liwa na yo, akokunda yo, akokotizela yo mpenza cotisation ya monene na nde mpe oyo ake bacomédien bazwi mpenza charge ya boye. Belvi akozwa charge, biso fo tosombela cercueil yo, okepola nango na mabele. Yo Gabriel, ndoki, nyama, sorcière de bas étage, okoyeba biso totiko te. Ndeti nga nakoyoka te, nakotika yo te. Gabriel, lobi so nazwi makasi na osalela émission ya fara fara, okomona ngai, okoyeba. Nyama mama soni, nyama mama soni, asala film ya mutakala. Gabriel, caleçon monene, moto ya caleçon monene na Pampers. Nyama, okomi kaka kolatela bato barobe, tiaka na yo Pampers, oyoka no kutu soni te. Oyo bapantalon bakabelaki yo kuna, okende osomba na wenze ya Sarcelle kuna, oya kokosa na olata ngo sa Pampers, okomona masuba nde ekotango na miso ya bato. Lata no kaka barobe ndenge okomolata bongo, kokosala no kutu te. Tala mutu oyo avesi etoboka. Gabriel vesi etoboka. Yo tani ya mabedi yo. O Gabriel aosala epa Sila eza kijalelo te. Mais ba septième bagarre yo so omona septième bagarre olanda Bellevue, Bellevue ake place moko ba filmer ou bien omoni vidéo, omona de septième bagarre na sima Bellevue. Oui, Bellevue aza ndeko ya septième bagarre. A ndeko na aza collègue ne basala ni musala moko. Mais septième bagarre aza na coin na ye. So aza likambo oswana Bellevue, oswana Bellevue azaka jalelo to lokwa Therese ndako mi lokwa kizengi. Therese di bodi bodi di bodi bodi etelemi ye awa. Therese alia misuni ya bato yango evimba ye na kingo awa. Kingo wana elembi pamba te, fo kofungola yango na bistouri mpo totala na kati misuni ya nani ya Suzi Banto eza wana. Misuni ya bato nyonso, ya misuni ya tata bana na eza na Therese ya mondoki monene. Yo mwena ndemba bobotama na kindoki na libumu. Therese ya kindoki noyoka si okomona Bellevue. Yo ana chika okomona Bellevue ndoki nyama, bandoki lisanga, bandoki bosangani na kindoki na bino, kindoki ya Sila ya bateke, bozwi kindoki ya Gabriel ya bamongo bazoloka na paka Juma, ozwi kindoki ya Theresia, kindoki ya nani ya baluba kananga basuba na ndako, oye kozwa kindoki ya bamura, kindoki ya oyo mosusu da ngai nabosana oyo mosusu abima bacancer ti na sa makolo. Yo eloko asali to te, eloko basalela oyo nyama. Yo Tendresse, yo ebandi ndenge oyo bamakambo na ngai ayebisa ngai na otanga nkombo na okomiso star, okoma lokola okoka kokoma star te, obima star likolo akoya kofinga babêtises na TV. Ngai na okomiso star, na obooste yo, na koaider yo, eza mbasuka toi no niveau moto. Moi je suis une femme de quelqu'un, je suis une femme mariée. Ozoyoka na ndenge mona yo te, talelanga célibataire endurci oyo, telanga célibataire jusqu'à la fin de ce jour na sa moi awa. Yo Tendresse, ebandi nde loba makambo na nga. Tala nzoto oyo, tala mutu nzoto epola nyama, leki ya Gabriel, bango bale banzoto epola, banzoto lokola baavocat, avocat epola, baniature na mutuka ya Bralima. Yo ta biloko ya salite oyo, biloko etangaka mai etangama suba bino, ebandi ndeni yo loba makambo na nga. Oxygène azali CG na kati ya ANTPC, azoreprésente na moment nazali koprésente, areprésente papa Masumu, azoreprésente bato ebele ya théâtre. Gérard asala théâtre, Gérard aza na groupe ya théâtre. Oui, en plus Oxygène aza mwana mobali, c'est un grand frère. Quand soki alobi na nga likambo, naza lokola yo te, nga nayebi korespecte mutu, naza na bafaculté mentale na nga en place. So moto alobi ke biso tosala réunion, bozela bainterview na mi, bozela na se tokiti. Ye alobela nga ke nazwi nde babengani nga, aza lokola yo ta kizengi oyo nyama, ta kizengi oyo. Yo Tendresse, nga na moninga no te te, eloko asali te oyo nyama. Tala mwasi oyo aza incapable kozwa mobali ya age na ye, mobali ya génération na ye. Yo nga no toa nde moko te, eloko ya Tendresse oyo, yo eloko ya mabe oyo, eloko etumbama nzoto nyama, nzoto epola. Yo nga na moninga no natia koka okota fio, akota banganga efuta eloko te nyama, ta fio akende okota banganga azwa eloko te. Nga na moninga no te, imbécile, na moni te, eza mbasuka. Tosala no maseki esika moko. Tala na place nga nazanga na famille libota. Yo Tendresse, yo za wapi na babakwiti? Tala de so ozwi esele Panama, mutu lokwa libanga lubasa, forme mabe, makolo bakwanga lokwa moto amema mabende. Oyo kozwa Mida, ye kutu extraterrestre, Mida extraterrestre, moto aelima na ta olande ata afingi Bellevue, amonana nde Bellevue azomonana miso ya bato. Siko Mida amonana te, moto abonga na kokela nde nakolanda ye te. Moto akenda na mobali na hotel, akenda kosumela mobali diarrhée likolo ya mbeto, yango libala na tata mwana esila, asundolaka ye na zebi. Mwasi mobe mobali azala incapable ya kodéclarer mwana na poto. Tala mwana mwasi oyo ya Mida oyo, mwasi akenda kolatisa mwana nkombo ya famille ya bato mosusu, mwana alata milimo ya famille ya bato mosusu. Nga baza bona kolanda bango esele Panama. Avant ya oloba na nga, kenda kobongisa ya papi. Avant oloba mpe na Belgique, ya kobukela obongisa ya papi, bongisa ya papi, lime ye mutu, elongi ya mobali ya ese de Panama eza lokwa ya kokodio kokuba jane. Yo bino bosaka na bino kasi bandango baobanga bino. Natali mpe direct ya ese wana ni choko nadine esekola, eza ni choko po tie choko. Yango fo obanda oya kofinga Bellevue, obomomonana mpe na video oya kofinga Bellevue mpo tie choko. Eh, be biso abe atia choko bika tela kitoko eh. Po apakola biloko ya salite oyo opakolaka te. Apakola biloko ya salite oyo opakolaka te. Ozaki complexe na mwindu. Yango esaki etia choko. Esi otie choko makasi eh. Eh, oteli eh, eh ose. Oteli lokola moninga no Raissa Pindi. Me ye sa sikoyo Raissa Pindi mbebo nde ekota mbebo aluka ba baume à lèvres pardon. Mbebo ya Raissa Pindi elakisaka mela diamba ata azala kobina epa Kester. Mbwati mobe akenda poto ya kokima boya osakana na bato e Nzambe na ngai, oyebi ke Sila koso okangi bambwa na yo te, okosambwa mabe mpo Sila nde oza baproblème ebele, oza problème ya mobali, oza problème ya kozala na mobali na yo moko ya age na yo, mpo so totali ndeti yo nani yo Gabriel, famille libota boyoka eh nazwaki mpe ya matière ya Gabriel. Gabriel nzoka afutaka Raisi, boyebi Raisi to atourna pa nani, oyo atournaka epai banda otourne epa Mamuteke epa Sila. Raisi bula, oyebi ke afuta Raisi mbongo arode ye, Raisi alia ye mbongo yango bomonaka ando asala bemission azofika Raisi abe akoka te oyo ntango alongoli atomboli robe mama e Babai. Omoni mipende ya Gabriel koso obe verifie obi ata mwa nkusu. Omoni aba biso bazala ba stiko na nzoto toyeba ndeni. Eh, pardon boya mpe ofinga oya mpe olobela Bevi mabe wana ekomi jalousie. Gabriel wana ekomi jalousie mpo nde oza bongo yo obonga no su toso obebi no deja libela tokomozela kaka to organiser ba nini ba obsèques na yo, to organiser funéraire na yo. La famille nini baza famille nini yango Nzambe, la famille de l'artiste Gabriel Bolembo, bolekana mpo botia pour de dépôt de fleurs. Gabriel bocomprendre Gabriel, Gabriel eza bongo aza deya likolo moko na kati ya libulu, likolo moko eza libanda, ndenge aza bongo taka mondele ayebi eloko asatela Gabriel esi esili deja. So ezalaki eloko esili te, mondele nga azwa ye aza mpe nango mpe akozwa mpe assurance ya maladi yango ya ye, kasi Sila aza na mbongo te azwa ya charge te. Gabriel yo nzoto epola o mama wa ndoki, o mama mwa mokolo ndoki demon, moto ya misala molili demon, yo na yo zoba oyo ozalaka na yolo oyo zoba oyo azosutukela soki nini masutukela keba na ngai ya ngai moningano te na toya niveau moko te koya kokosa batata ina oyo okenda mwa junior Lusaula awanga na yo abi ayebi yo te amona yo te na audito ata mokolo moko keba oyoki keba zezeskize oyo keba zezeskize zezeskize keba nayebisi yo otingama yolo lokwa moto pardon mbadi mofi ya yolo mama era boba bino na tension nayebisa ye bino talelanga bafille oyo, talelanga bato oyo baza ta na malonga te. Yo tendresse oyo eloko moko ya pampamba ozanga te elamba malonga, soit disant bino babakuki bapesa bino bakabela bino bambongo ebele batindela bino biloko yango batindako ka imono wana imono oyo namonaki olata jour wana osala émission to baquestion maboko milai yo na eloko ezangaka batia yango bretelle oyo namonaka olataka na yo tendresse yo tendresse oa salite makasi solo opese te oa salite makasi yo omoni yo keba mpo ngai naboya na kaka kotanga bakombo ya bato na evitaka na bakombo ya bato nalinganaka te bato wana tozalaka na bango bien baa mpe na basi na bango nalingaka te kotanga bango na bakati ya babuzoba na oyo osalaka yango nayebi so keba na ngai na moninga na yo te oluka otindela mobali na ngai foto ya mabele na yo ya mabe wana mabele etumbama na cancer wana otindela mobali na ngai bafoto ya mabele okanisa mobali na ngai olinga yo ka ndenge mwasi nena na nzoto babebe boye yo keba o mwana mulu bambujimai keba mba boso na mwana mulu bakani na ngai nzoto salite lokola tendresse keba na ngai yoki na yo na Sila boke kokufa kuna boke kopanzana kuna soki wapi boke kokweya soki wapi yango soki na wapi bokeba na nga oki yo Gabriel yo kosambwa nayebisi yo yo ndenge oza wana omoni kaka makambo oyo ndenge olobi boye eti biso tobanda oloba ngo kaka tobanda oloba ngo kaka ti motu moko aza na famille ya Suzi Bantu aza ta na poto akotala bavideo na biso akoyeba parce que bazwi ta kotala video oui batali video ya mwana na oyo osaki kuna na chaîne ya mwana na azalaka mutu na mutu wana Aisha wana. Video wana osalaki kuna epa mwana aza mutu na mutu aotya mpe nini. Nga na sambela na bima ekambela bima eza ya boma bato, eza ya boma bato te. Yo oboma Bellevue nde apesi yo nguya ya oboma Bellevue. Yo Gabriel mupeta muviola nyama pédiatre muviola, oviolaka bana bato ya mike. Gabriel afuta Raisi mbongo arode ye. Gabriel afuta bato, Hermes aboya na ye nde bomona Gabriel akomi kofinga, akomi kosala mabe. Aponi mwasi ya age na ye, aponi mwasi ya age ne. Likambo nini oye koyina Belvi makasi likolo ya Karine ya Mado? Karine ya Mado asala mosala na ye. Belvi aboya kobenga Karine ya Mado na nini na bafilme mpo na yo. Yo bandi deya kotire mare avant kutu mare abenga nani Karine ya Mado na mosala. Soki mpe nani mare abenga nani Karine ya Mado na mosala, abenga ye te na intention na yo te, na intention te. Oza mama mobimba, oza mokolo. Rais nani mwana wana aza mwana moke, même ata Rais aza mwana moke mpa na yo mosika. E nani Hermes wana okobota ye. Gabi muviola, yo Gabi muviola, Tendresse muviola, Telesi muviola, bamiviola, Sila muviola, mpo Sila mpe mobali aza aza mpe mwana moke golwa wana aza mpe muviola. Sila mpe muviola, Sila muviola. E bokende kolakisa nao Sila ndenge akolata, bokende kolakisa ndenge akolata mpe bopesa ye conseil aya matanga sans make-up. E Sila moto aza makolo lokola soso mabele. Yo so omona moto ya moke ndenge wana, tala libele moko lokola linzombo. Sila libele, numero ya soutien azoyeba, numero ye nyonso ayebaka te. Numero ya kaputula ayeba nini, numero nango te, ayeba numero ya soutien te, ayeba numero elamba te. Sila akende osombaka biloko moko eyebanaka te, ake kolatela bato soki nini na fete ya baprématuré bosalaki wana ya mabe pola fete mwa solo. Ale bozoya na jalousie, biso tosali fete nyonso ke boye koloba mpe ke tokanisaki Belvi akozwa charge ya matanga. Mama na bino Sila déjà ebembe nini ya comédie eselala deya. Sila somba ata drap. Sila na eloko azwango wapi? Sila azwango wapi? Ye moko azosenga nao makasi mpo film etourname, il faut basala tintsani. Oyoka soni te, afungola mpe bafunga mpe mbanga na bango. Oui, so Belvi alobi azwa charge ya kokunda pa Richard, ye moko akokunda ebemana mpe mbongo kutu ko ekobouge ku te. Eza lokwa kutu, eza lokwa asombi bazoka to eza lokwa asombi bombo to papier mouchoir. E akokunda, mais parce que papa Richard atravailla kaka, atravailla na Sila te. Bino bato boza malamu, pourquoi mama na bino Sila na bafilme na salite asalaka, na bafilme na sombalanga wana oyo asalaka na, pourquoi ntango nani papa Richard kasi amoni papa Richard azotourne te na Bela Production, pourquoi abengaki ye te? Parce que ye enviaka bata Sila, enviaka bata Sila. Boloba mpe bongo linde epai ya bino banda osala nini? Ese epai ya bino motu mpenza kolakisa mpenza makasi, nalakisaki mpenza ke ngai oyo nayebi kotourne, nayebi kojoue, ngai nayebi théâtre kitoko. So nakoti na scène ya mpo osepela kitoko makasi. Linde epai na bino azalaki na coach ya mabe. Sila ye moko ayebi nanu kojoue te. Sila amutu agitation, amutu akokimakima, eloko malongo eza te. Boni koso makila kibeke mata Sila na cerveau. Bebe Lili ndenge aza bongo, ayebela production, azwi coaching ya Belvi TV. Mare ye moko apesi coaching, osanti mpena ke Linda ojoue, oyoka mpena bachar de mbwa na poso ya nzoto, osanti mpena kaka bachar de poule ebimo na poso ya nzoto. Mpo ani azwi coaching. Est ce que ntango azali na SB aza opesa le meilleur oyo Linda opesa lelo na Belvi TV? Qu'on se le dise, boye ofungola mpe monoko moto okwa Tendresse nzoto sali te. Mwasi nayebi te, oza ata mwasi obonga ni obonga ni na ni atala niveau ata ntina robe de nuit obonga te. Donc oza mwasi moko boye ya botau mavuela katula kiedi ya tumwa bana mike mike ya salite sete ya minoko solo. Yo oloba na nga koki elinga mibala salite oyo bima na bango, na nga kolingana na bango. Passé na ngai ya kitoko makasi, ya très propre, très très propre. Nayebi so Tendresse silama na nkombo na nga natiakoka te. Meurtrier, mobomi nyama, oboma mwana mwasi ya bato, makila na ye ezotambola na mutu, moto aliboma nyama, ozala na mikanda CNPP. Kosakana na nga te, oyoki nga? Kosakana na nga te, Tendresse, nga na moningano te, natiaka oka te, natiakoka te, je te dis. E talanga eloko basalela oyo nyama, oza lokola nzungu ya restaurant. Yo Tendresse, nzungu ya restaurant. Tendresse nzungu ya restaurant, kieba na ngai, nayebisi yo. Yo Tendresse nzungu ya restaurant, moto nyonso ya kofungola ndenge alingi, keba. Ngai na mwasi bapesela mbongo, na mwasi mama na ngai alata liputa, napesa ye honneur, ata na pièce avion te, malata liputa super oyo mama nyonso alataka. Keba na ngai Tendresse, ti okokufa, mobali moko ta kopesa yo ata lungwila, mpo babotisi yo bana kosente, ata mutu moko te tata na yo atikala koyeba batata bana na yo. Oyo moko bota ye na pédé, moko mosusu wana obota ye na quartier, mwasi ya baquartier, nyama ta passé ya saleté makasi. Tendresse, cuidado comigo, eh? Cuidado nyama, eh. Yo Tendresse, keba na ngai, oyoki? Oyoka soni te. Tala vie ya Debora, ta vie na yo. Tala vie ya Debora Mishika, tala vie na yo, eh. En tout cas, pa Vini, eh? Longoni ya papa, oza mpenza mobali ya solo, oza mpe. Tendresse aniataka na ndako no te, eh? Aniataka na ndako no te, pa Vini, eh. Nyama kanda, mbwa nkanda, yo ofunga bambanga na bino, kasi bato babanga nini, eh? Tokopanze, tokopanza, bobanga na bino te, bobanga te, topanza, bapanza biso moko moko, tobunda na biso, bobanga te, tobunda, tobunda, faut toyokana mpenza solo, tobunda. Merci beaucoup la famille, merci beaucoup. Botika malamu, tokutani lobi fara fara. La famille libota ekozala famille libota elengi gu Belvi Kandi ekitika mosuni yo. Lobi déjà bafilm ya biso ezozonga. Communiqué, communiqué, lobi bafilm mare deja asatiaki communiqué na communauté ya nini, apostaki déjà na chaîne ti na page na ye na Facebook. Lobi, à partir ya lobi le 12, bafilm nyonso ezala na Candy Star, ezala na Bellevue TV. Fallaki to arrêter na otalaka likambo ekomaki, mais lobi déjà film na bino na ba heure nyonso, na heure déjà oyo habituel oyo boyebi, mare akotisaka bilei. Donc lobi tokolia kitoko, tokosepela. Donc bozala ozage, tozala wana, tosangela yango, tosangela mpenza bafilm wana, tosangela yango kitoko, esa biso bien. Je vous aime beaucoup, botikala malamu. Papa Alino Soba depuis États-Unis, motema mama Tina, et puis maman chérie, maman Edith Nyande, je t'aime beaucoup. Maman Brigitte Koumfi, bambote no ebele. Mama Mamutina depuis France, bambote no. Mamutina Lusamba, nabosani nkombo na yo, limbisa. Mama Isabelle Matondo depuis pardon, kombo eleka makasi, eyaka beso nakomi kosala nini, ebungaka nga. Mama Isabelle Matondo na France mpe, bambote no ebele. Mama Edith Nyande deya nalobaki na Hollande, bagros bisous na yo. Baye nyonso bolingaka nga mingi, la famille libota mobimba, namona bacommentaire na bino. Mama kulutu na biso, nga mpe nalela bino fort, nalela bino ya dega. Soki bino te, me nde tosuka wapi? Tozala dépendre na SB nde ero, tosuka wapi? Bango mokutu nde baza balanda ngo taka, bakotisa film, batage Belvi TV, likambo monene boye. Botika malamu, nalingaka bino mingi. Bos'abonner massivement na Congo Victoria TV. En tout cas, merci beaucoup mpona baj'aime, merci vraiment, baj'aime yoka en extravagance. Donc nasepeli makasi vraiment. Merci, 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 bisous, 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 bye bye bye.